foyer na yo ko bonga. Yango na za ko senga na bino toujours. Ava ko bala mwasi, luka nanu oyeba, racine na ye, abotami wapi, famille na ye nini, asala nini na vi, soki o memi mutu toksike na vi na yo, vi na yo ko beba. Bonjour la famille, c'est toujours au plaisir à vous aller à l'Iboso Nabino pour nous couper la cabine Makambu. Il y a société, il y a fait la société. Attaque ange de lumière, bande konanga na kosenga Nabino toujours. Bo partageaka, bo s'abonner, bo liker pe ba vidéo. Pour ça la ka toujours et ça la kanga ba jare na zo komona boza ko liker vidéo, boza ko partager, boza ko commenter, ça me fait du bien vraiment. Lelo na memeli bino fait des sociétés o eza ko le kanamboka na biso awa. Na komeka komaske ba verite mususu po bande konangape ba koyoka video na ngite eba yeba directement ke za famille na za kolobela. Me toza na likambo ya somo, mwasi moko na Congo abala mina de garçon na niveau ya poto. Mwasi moko ba pesie dote epa ya demi bali na mboka poto, mwasi mukola amati pepo, batindeli pede kongole. Mwasi aye na poto sika komi kopona mobali oyo ya kozala naye. Mobali atinde la kembongo ebele asali boye, bu akangamina mobali wana. Me en tout cas ba makambo eza ebele ya koloba pona société na biso, makambo eza ebele pona ko édiquer société na biso. Bande konanga mibali surtout nengaki to solola, nengaki to solola makambo oyo etali vraiment makambo oyo, makambo ya boye. Botala ba image yo naza ko balase, ba image ya basi o baza na poto, ba image. E naza ko balase yango boko tala ba image. Boye bisanga sika, mobali ozala pe mwasi, ofanda deja na poto pendant 10 ans. Kaka nazuka ka 10 ans, parce que e bandeleti 5 ezala ka oza komi luka, ti te cherche. Mais après 5 ans, okomi koyeba deja likambo nini. Oko sala, soit li kambo nini oko sala, okomi na ba projet deja partir ya 5 ans, osio mi yebi, oyebi ko sala balance deja, soit oko resi, soit oko echoué, namboka, après 5 ans. Mesika, mande konanga oza la mwasi to mobali, après 10 ans, osio yebi, okomi deja kuku mbendu na komunote, oyebi, okomi deja musisa, oyebi makambo, osio s'intégrer, da 10 ans, oko yeba ko solo la français, anglais, soki oza na mboka ba alema ko solo la alema na 10 ans, soki oza na mboka ba chinois ezala na ba Russie ezala na Danemark ko solo la ki Danish na kati ya 10 ans wana. Mais ce que loko za ko kamusa na basi nyoso oyo mibali pe na zola ki sela bino ba image na bango na batu wana nyoso ozomona mutu azo kanga penza bisaka ake na Afrique kobala ake koluka partenaire na ye na Afrique. Pendant que baonya batu onyo soboza komona awa bazali bozana basi na communauté na bino mibali pe bazana na communauté na bino mais oza ko décider okende kaka na Congo oza ko bosa na ke mwasi oyo ke ko pona na Congo po aya oko dépasser ba mbongo ebele a part dépasse muta koloba ah, pona bolingo mutasala ka makambo ebele mais sika kanisa nanu integration mutu wana. Mukolo akoya integration oyu akoleka nakati. Yo obeta deja 10 ans. Ekoza la bien soki ozwi mutu oyu. Boza deja na ba ide moko ya mboka. Boza deja bino nyoso integre na mboka. Boko evolue na facilite. Me ero keko zwa mutu. Apre 10 ans na poto keko zwa mutu na Afrique. Omemie na Allemagne. Omemie na Danemark. Omemie na Canada na États-Unis. Mukola koya nde ebandeli na ye integration. Ifwa ye kolape makambu. Nenge bazwa kabisi. Esika nini bakende kosala ba papie. Nenge nini basala kabwe. Makambu wana nyoso eko zongi sopo banda kosala makambu wango na ye. Okomi neti oza kozonga sima. Mutu wane kosala pe aye kola munoko. Soki azana Norvège. Ifwa ye kola munoko ya kuna. Soki azana na Etazini. Ifwa ye kola Angle. Soki omemie na Portugal. Ifwa ye kola Portuguese.
makambu ebele wane kosala ke mutu azonga sima mesikana poto awa tozape na bakongole na bakongole zo ba yakala baza awa eza basho ba ba s'intégra déjà eza na basho penda ba sala ka ba yeba donc ba tanga ba classe misu baza ba infirmier ba misu baza na ba cabinet avoko kuta bango donc ba fandisa makambu baza pe ba célibataire baza kozela mutu ya kolinga bango mais comment na mutu mususu azui penza tiki batu wana nyoso na bosa ni pe ero fani pe awa eza na eso komi na kiltire mususu mboka eza na kiltire nango oyekoli kiltire eza pe na baloko ba, basi lokali na mibali ya lokali ya awa ba autoktoni awa bazali pe sika okotika batu wana nyoso nazo balase ba video boza kumona otiki basi oyo tu otiki mibali o nyoso yolobika koke kopona oya Kongo mukolo mutu ya Kongo na koya tamu supe apre koya tamu azai ko utilize yo pona koya pona ba pona nini immigration économique azai ko sali azai ko utilize ka poya na poto eza musu aye na ye kaka po soki aye ide na ya ko banda ko sali sa bande ko na ye ce n'est pas pona bolingo donc makambu o mute ko sala mutu alinga yo aya pe na poto eza na ba makambu ebele musu pe ko linga na ye yote aza na posa nde ya poto ndango mona ka mutu ya poto garso ya poto ataza ya mabe azoka na Afrika baza kolinga ye parce que ye azoka ni za pona nini me makambo ebeleza mutu nyoso na posa adlongwa na Kongo aya na poto kout ke kout oza la bioza la mukuso za munene ya poto ndenzela me mwa so na sika so mobali mukola ko ya na mentalite wana yo kanisi ya kotikala nayo puisque nano avaya alingia alingaki na yote azako azane na posa ya poto azana posa na yote azane na posa ya poto ba verite ya ngwana azana posa ya poto azana posa na yote même koloko mema yeboye omoni pe après deza foyer comme lio foyer makelele comme lio makelele après 10 ans olekisi na poto olagi ozongi pe sima kokende kozwaye batawa olekisi pona kolakisa ye mboka taye kola anglais mukola ko koma mutu lokola batu nyoso na mboka après 5 a décidé ko tika yo sikatia 10 ans na yo et puis 5 ans mususu po mutu ake ko tika yo 15 ans na yo wana eke na mai ba depasse nyoso sala eke na mai mais soko zwa ka mutu aza na poto mwasi wazaki deja azalaki deja bombé awa mobali wazalaki deja installé awa bobandi na evi awa ya yebi system yo pebi system ekozala na facilité bokende na vi na bino amureze musika puisque mutu mobali swa mwasi o afani na poto ayebi ndenge ba sukula kasani ayebi ndenge compromis e sale makanambo na foyer parce que mboka ya poto mutu nyoso alambaka mboka poto mutu nyoso salaka ba bianderi mboka ya poto mutu nyoso sukula kasani mutu nyoso alambaka mutu nyoso asalaka propriété andako mesika soki yoza na posa ke obanda kofando ke nekozwa mwasi na Kongo po banda kosalelo makambo na nyoso mukolo yepe akozwa idéologie akotika yo okomi koloba basi baza mabe mukolo akotika yo okomi koloba ozala mababe eza okomi kolukisa batata mwasi bakoko batu asala o mabe et pourtant eza makambu ya bakoko te eza makambu ya manque ya compréhension ya système oyo za na kati lelo toza na histoire moko awa na communauté na biso mwasi ayeboye abali boye mobali abali ye mzoka nda zalaka na mobali pe na province mususu awa na poto mwasi azako ya boye yo ofuteli etike aye me azala mobali mususu o ya zako zela mobali mususu azako zela mwasi ni azako ya me yo ofuteli etike obande kolinga ye osalile ba papier aye me akubanda mukola koma na poto aboyi wake pa mobali mususu ba vantire za koleka na komunote na biso ba vantire za awa na komunote lukutate ba verite sika etoza kozwa audace ya kolobela bino ba makambo ba fait a société o eza koleka awa na poto eza blagite
ezana ba papa ebele oyo babunga kaka boye na wiko kende ko kanga ba photo ya ba congolais na ba libérer na ba na place ya ba ya ba ya ba sans abri kotoyo mutu aza normal mutu aza normal metelema ke mwasi ya salie bisala sala papa aza incapable de réfléchir bien a koma mutu ya balabala a sponsorisé mwasi na bana na poto ya yaki avant et puis a sali réunification ya famille mwasi aboy donc mwasi aza koya aza nanu na kati ya vio aza koboya mobali na kati ya vio mwasi ko kita na aéroport boy kokoma na ndako bakomi na séparation ya li kaka na mutu aza koya lelo bakomi séparé mukola ko akomi na aéroport bakomi séparé asia yebaki ndenge babenga ka police ndenge basolaka makambo immigration ya séparation makambo na nyoso yebaki soki yebelaki yango wapi ngana yo to yebite makambo ane zawa papa wana na yebite soki ba famille na ina Congo ba yebiki azalaka toujours soit ba yebiki bakanisa akufa me azalaka azalaka na balabala lalaka na balabala so bomoni ozomone ba mandefo kwa foka isusu te akoma mutu kaka dépassé a dépassé énergie atiki makambo na Congo a espere ko ya ko vive ko mema bana nemi bale na poto soki ba réussir vie e kozala gloire à Dieu mais ko mema bango na poto moi c'est ala ki pe na na plan mususu lelo mobali aza zralala na balabala na zana garçon moko beto ze ko vivre na penza bien ya libérien akoma mutu ya jamba kaka kopi na sale bisala sernanda wana sika kopi ni anda ko ka baza ko fanda bonan ba botite a benga mbila boy au après 6 mois bo comme na mariage ba union de fait après 6 mois comme union de fait garçon ba travail ba somba nda kuna bango union de fait wana esaliete elle mwasi a bengeli mbila ba bengani mobali na ndaku ndaku wana kote capital make mwasi azalaki deja na zemi ya mobali wana ndaku wana ba pesa ngona no mwasi timu koloba ko divorcer sika bazana nuna nini na séparation ndako wana eza hypothèque bofuta ka par mois soki aze ko futa 1800 par mois donc ata so ba bengani ye me yaza ko futa 1800 wana ti mwasi akobota ti mukolo bako nini bako sala divorce après divorce li susu soki mwasi azana mbongo ya muke mobala ko banda ko futa ye frais à divorce chaque jour bana kufuta ya sanza et puis argent ya mbongo ya mwana ti mwana okokisa 18 oza kufuta mwasi wana soki ya boy kosala yoka kozana charge ti mukola kosala ti de gouvernement ko yako décider soki basala ndenge ni moko banda kufuta beloko moko babengaka alimony droit ya mariage soko boy mwasi bosala mariage obana kufuta ye bambongo garso apeta aza pona ndaku aza incapable ya komona ka mwana babengani na ndaku akomi makambo eza na mboko oyo lelo garso yango amelaka banwa na balabala lo avantiere na monaki ye mutu aza na malili ya bamwedisi me azaka na triko azoka so malili te azaka wana mioyo kaka ezokita ye na balabala via poto tika mutu ya boye na Congo bayebi ke na Afrika aza mutu ya Sierra Leone mutu wana bayebi ke azalaka tamu su kotoyo ya bonga alinga kubenga suba tute nzoka nde via kotoyo esala ye boy via kotoyo komimona ngai nde ngai via boya kozanga kosala kompromi esala ye bongo tozana ndeko na biso ya Congolais koloba papa mukolo ba mandefu koma ebele koma na ba ozomona mutu soko moni okoyoka sposa kolela kaka mutu azalaki bien mutu oyebi ezalaki te ke masolo baza kobetela yo mutu oyebi bien mitala yango oyo boza kozana na desizio ya kobalaka boyebi ke soki osali erere na kati ya libala osali kaka erere muke je muke ebebeli yo yango naza koyebisa bato toujours priyeka nzambe sambelaka ava kopona mwasi redi amisi ayemba basi mosusu bazali ya kobala te ozomona akolukela nini probleme na famille basi sokopona kozwa mwasi balobaka eza grace ya nzambe
il faut qu'on prie. Quand on a une copine, il y a un problème. Mais ce qui est comme le cambo à l'ibala, yango balobaka, il faut qu'on sala recherche sur mutu oyo comme mana vie na yo. Sala ba recherche pour na mutu oyo oligni ko tia na vie na yo. Yango to ba exemple za ebele so balobi Google search eloza ko Google mutu yope mutu eloza ko linga ko kosa mutu na vie na yo. Il faut ko sala recherche ko yeba soki azanani auta wapi famille neza ndenge nini ko zwate bizwazo parce que za bolingo bolingo balobaka. L'amour est aveugle aux aveugles. Amour est à la capenza aveugle, te se botali bien. Il faut que yeba moutou oyo kome ma na vie na yo. Moutou oyo ko koti sae na vie na yo. Puisque soko koti si moutou toxique na vie na yo eskepe ko koma toxique. Soko ozu moutou ya bien na vie na yo, oko mona pe chance vie na yo komi bien. Batebele to mona pe bazala ki penza ya pamba pamba. Chance sala ki azwa mwasi. Pe mwasi ya riche te mwasi kaka oyo. Aza moi si ya bien, moi si ya boboto, moi si yobi ko réfléchir, batoué belé ba bonga pour na kozo kaka moi si ya bien. Batoué belé ba bonga na vie pour na kozala moi si ya bien. Pour balobaka, moi une bonne femme est une source de bénédiction. Une bonne femme est une force, est une source de bénédiction. Kozala na moi si yanani, une bonne femme est grâce. Alors il faut ko sambela avant komi kotisa na ba makambo ya ba mariage. Vidéo eza ya mukuse na osenga na bino vraiment bo partager ango soki ko edifier mutu kuna sika bo ebite a mutu ye bakate mais bo sala na keba ezanga gilmas mutu na bino ange de lumière bye.